Expliquer ndeti nini oyo expliquer ngai. Makamuni olo bati makamuni oyo lo makamuni oyo silongo wa. Tibe nalinga buzoba tekeba. Tant monaki ya omina zende ngana esimba shute. Mona bino mkiona mobile talete na bien talanga omona bino na biso eza ndenge ni. Kanga mnoko na yo. Nakanga mnoko ndenge yo edangote. Mama na tuna ti mo mobile ko ba bêtise o e uteli wapi. Mona mobile wana yo botana ngate. Yo mobile no sala accident moto te. Ndega lobina papa moi mobile za ba oyo nanu ba mona loboko na Nzambe te yeba ete ngonga na bino ekoki pour vivre yango. Église ya Ozana eza déjà ouvert na kati ya Paris. Bato ba blocage ba yaki ba biki, bato ba maladie ba yaki ba biki, bato ya AVC ba biki, bato ba hémorroïde ba biki, autiste ba biki, bino moko botala ba témoignage. Alléluia bana Nzambe ngai na yaki awa na veille passé après à Kosala AVC depuis novembre 2024. Na yaki na Cannes, na tambola na Cannes, mais l'air papa Sambele lingai na Tikan, kobima awa na simbaki sukante. Et puis des akiwana nazaki na kokai kotelema 2 minutes ezalakate. Kaka su na tele mon il faut na fanda. Mais ce qu'on a comme ko tambola na ko telema ta journée mon biba. La ko le beza tele. Nzambe azamu makasi. D'amour qu'on a témoignage vivant. Amen. Nzambe asalele ko le kalsus. Amen. On t'aime très fort pour la. Alléluia bandeko na yebo tatola Nzamba Ozana po Nzamba salima kama minene na bomo inanga na ndako nanga surtout na mwana nanga mukie na yaki na ba problème donc na yaki na rendez-vous sur rendez-vous. Ok, qui n'est pas orthophoniste, qui n'est pas psychomotricien, qui n'est pas pédopsychiatre, n'a pas de solution. Tant on a vraiment dit témoignage à Maman Thérèse, n'a pas Maman Thérèse. Après, on a eu Papa Moïse, n'a pas été même comment à l'aéroport à rappeler naï, pas que bandanga ba suivi na téléphone. Si tant ayaki na Bretigny, na memaki bana, ayaki na Saint-Denis, a après ayaki na 3e fois, na memaki bana, maman mwana malobe fungwami et fungwami a commis bilingue. Azala ba même lingala na français mais lingala ndi muteleki. Au moins la moi la 4 ans au Sengo, dini osala na semoul. Donc na komisi Nzambe parce que bah suivi nyonso wana ba pédo machin, ba pédo psychologue, ba pédo ezako coûter ça coûte trop cher. Et puis il fallait qu'il ndenge ezaki ande ba suivre, il fallait qu'il ba poser diagnostic. Psycho ba commencer à ping pong. So na kei pas ya psychiatre na bike ba bina nga ba tinzinga po poser diagnostic sur moi na to ba finalement c'est quoi le problème. Au moins là non, kende pas ya psychomotricienne. Ba komo tinda tinanga bo ba zo ko kasute ba bisu likamba sala te. Po o ba sala eza su yango te donc ba zo mo asunde ba poser diagnostic ya sute. Il fallait qu'il va poser diagnostic na bango ya autisme. Mais sikoyo tellement que moi na a commis conscient, a commis ba makamunyoso, po na zeki même ko banga na bi, même l'école ba ipsenga déjà bi soki ana azongeli biso na couche to joyeté. Donc moi na commis propre donc incroyable. Donc makamunyoso et ça accéléré na niveau moko Nzamba La directive ya église kati na Paris ya Ozana contacter Maman Thérèse matondo boya ebele bosambela katango ebele bobika kate ngonga na bino ekoki bobika église ya Ozana ezali terminus esika mwana na mwana moto na moto abikaka chaque dimanche après culte tozali na ba délivrance tolandelaka moto na moto moko na moko na ba suivi boya ebele église eza ouvert na kati ya Paris tozozela bino na moto. Tu peux prendre 7 ans, moi la prière. Parce que jamais, ce qui moi, si tout mon bas zobo tate, ndi yango ko tala keboka bwana. Eloko ni yo senga biso awa to sala nini kona to senga ko teni. Chez Bisso Télévision, la chaîne qui vous ressemble.
Mbote bala nyonso bolanda biso na kati ya notre chaîne chez biso télévision nzamalo la pambola bino nebiki boza tellement bele bolanda biso puis boza ba ebele bobenga kingai papa Eric ozomona te pourquoi nzoto eninganaki donc vraiment na belaki jusqu'à présent nzoto na nezo malamu te mais vient ba demande na mino c'est papa Chikata nini na ya ko sala émission en tout cas merci na bandi nyonso o bobenga kinga o à chaque fois bobenga ngai pona ko yebisa papa bonne guérison obika. Et puis, il y a des billets, tu as prié, mais tu as parce que l'état de santé, vraiment, non, nous avons mal à monter, mais tu as foxé, tu as aussi un traitement. Merci dans notre été de niche, merci dans notre cordon et l'élège. Merci dans ma caméra, mon papa, tout le monde, dans toute l'équipe, nous sommes techniques. Au salam, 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 nous sommes vraiment, à part tellement, vous avez vraiment belé, nous avons été notre DG Chic Moukadi. Maman, which santé, tisco, ils ont mal à monter, donc je suis vraiment il pose dans la retraite je crois là beaucoup de monde y dans quatre musala boza non il y a monté mon kokita ils ont toto mais ça a biso à chaque fois sur moment sur fan na quatre skira oh yo c'est qu'il y a toujours des problèmes au batbaya kanango peut pas besoin de solution li kambo toi ndiko moka mobali za a na libola na li kambo yo iselenga somo pena pasi bola nango très bien mbote papa journaliste boni malamu ngula nzambe. Ok, comment on a? Comment on a Christian Kintaya? Christian, ok, papa Christian, tu peux prier? Problème c'est nous sommes marocains nous sommes péché merci. Tout ce qui on a ça le beaucoup na yo. Notre Dieu de grâce, nous la maître absolu et émission et bande pena souka na comme on est commencé par la foi, nous avons ainsi prié. Amen. Amen. Ok, papa Christian, toujours kayo. Merci. Papa journaliste parce que awa ndé ezanda kwa solution. On a un problème ce que y awa. On a solution. Ok. J'ai dit que et comme ça bandeko bon mon agent le roi naï c'est que n'a pas problème na sala la maman moko to bando vivre naï maman na azamo sa libala. Ok. Abala azapena bana vu que azana mobile mais ba posa mingi ya bando linga mobile na bando akokisa ngote et voilà mon qui est jeune le roi ngai mais voilà binganga abina za roi butu naï apela nga forme chombo sege ba posa nyoso o naza ngo ba besoin nyoso na sala yende mtakokisela nga même afutela nga pe palais. OK to ya rive me wala akoma na zemi to akoma na zemi to o ebisanga nga abisa ba ko na jeune ndo naza jeune boye mona boka mwana ngizate ifana ndima mwana nga parce que ça makila na mama wana otala amokandi naza mwa mkebo abi simba te jama robota na lokwa za na mobile nae apesi se mani pas mobile nae abina nga kia il fallait à partir de longa ne bongwe sila bon na ndima na nga na tuva do normal apesi nga pe là na kenda o saba vina kandi zalaka na kutana pe na jeune fille sous romo vivre nae jeune fille na pa kuma na zeli bon nga sikoto na tel que âge na nga pe poussa et fait pina zala mwana nandima ki mwasi na ebisege ala tsanga ba parents na ye to yokuta na poto sa makambo nyonso na zo mwasi na mais eloko ekamusinga papa journaliste na koma na famille mwasi na nga boye natala mama ya mwasi na nga OK mama to bando beta na o atikala na zemi na bon le roi mobile na saki na maîtrise na mona ke bon ce qui a le bina qui m'a et ça peut fort on dit que tout ça maramno tout ça peut maramno si là qui kala na yo moi si mais la moni que na ko linga te passer na leso ngilanga passer na nga jamais na ko linga so ngilanga tinde na yawa e final like ça moi si na nga clair que maman na azaki moi si na nga lelo na maman on a pas bota moi mobile petit frère moi si na nga le roi beau frère na nga aza beau frère na nga mais azaki sou moi na nga na bota ama kila nanga yangona so na bino ibisa mwasi nanga bon na okokate na okoka kometiser te yangona naiki opesa bakana nanga nyoso pa bino nde bobenga mwasi nanga bosula na bo expliquer na zaka tisku na za bolinga mwasi nanga yangona e koluka solution et pas bino. OK papa Christian papa journaliste. Il y a des questions en fait parce que dans la les clarté hein, la ligne vraiment au éclaircir biso malam
on a biso ke on est bana maman moko mukolo maman na mukolo on mani circonstance ni c'est qui non bana maman na mukolo bolingana na iboko bokutana ki wapi bana ki ndenge nini bon maman wana nazaki na nga mona kadi na banda oteka ba crédit na nga OK mais wana pe aya osombela nga ba crédit ebele osombela nga ba crédit na misupe na otiki na OPC ya nyongwa ke na ngo obeko la kinda kuna ete ndako na yebaki te bon namona keka place nga na tekaka wana ndenge tsaleka mais parler na ye mpena nayebaki yango te OK oui amoni nga mpe naza mwana respect naza respect amoniki naa mpe boga je mosusu abenga nga yaya naza aposa osola na yo naza aposa ke tokoma nga na yo boye na bando satisfaire ye tala asplikanga mpe makambo ya mobali ne wana ki akokaa ne esu makambo te bon lokola nga mpe namonaki nayeba ete ke pase na ngai kozongela nga namoki na gene na ndimi na nga excès envie parce que crédit na banda oteka mais nazalaki mpena ya possibilité te lokwa mama wana ndimaki ke osala nga nyonso afutela nga palin kolia na nga makambo na nga nyonso na osali na monja lelo nasinaki nasingi mais oyo arrivé ke mama komi na zemi bon makambo nyonso ya obeba wana makambo ebebi nga ndimaki zemi wana mais mama boyo abiki na age na nga jamais na kovivre na mama na kobota na ye eza soni tandisi aza mwasi ya libala ntina apesaki mobali ne wana mwana adimi apesi ezemi mwana ngo mpe abotama akola mwana mobali mwana mpe mwana mobali akola mais wana apesanga balare na nga nakenda osala vie na nga mais na vie nakenda osala tozaka bagene na otombe lisusu kaka mwasi na ngo na banda ovivre na akomi na zemi ok mwana mama to banda ovivre na ekala oyo atikala na zemi na nga transition wana ya koyeba ke parce que olingi mwasi otika okepa na bango te mama ya pepe sao mena po oyeba ye te nayeba ye te ok eza yango wana no bongo koma yo ozwi mwasi oyebi place abimaka te mbamo oketina mambo ya zemi parce que mama ngo ntango asoki onda anoyena ndako wana te mama wana abanda oyo pena te bike na banda ovanda mpe na petit frère na nga abanda omonaka gena soni mais tobanda okutana na eka so abengingaki te ya tokutana place boye naki rejoindre ye ezala bon sikoyo vu que omonaki ye te obaki te ke ye nayeba mwana wana mwasi azali mwana ya mama obima na ye oyebaki te nayebaki te donc un coup une femme bamoko akoli na zemi bobike no lokola mama nakenda na mbongo na nga oyo lokola akomi na zemi na préféré tokutana na famille et dis-moi maintenant c'était comment nayebisaki eke toyo akutana na famille alakisi nga mpe en plus nakie na bandeko na nga ka nde ezalaka ke mwasi akomi na zemi mobali akende mpo basola makambo ayeba ndenge ozwa mwasi na ye nde nakende na ndako ya mwasi na nga boye bokilo na mama abota ye ok mama to banda ovivre ne oyo atikala na zemi na nga non oui wana nakoba papa na ngai sikoyo esalanga mpena nayebi te place oyo namonaki namidinda na mabele bon antake mobali te mpena bandeko mwana sopa eza te wana mpe mwa félicitation ne parce que epa agarde kaka asalaki elokanga na toyebani te kara gentil pena nde maa bokilo azala epa bokilo na ye pena epa na ye pena asalaki yango mais nga te na banda osala bomai namongi nakokosa conscience na nga te ti nde tosala makambo boye yango wana totambolaka sembo na mokili parce que aveni na biso toyebi yango te fitiri mpe toyebi te tolukaka te passé na biso ezongela biso ntango namona ye bongo namongi mpo nazala lese nazala na kimia naya koexplike yango awa parce que ebele natalaka émission natala yango mpena na parle boso na natala yango namona bato mingi bayaka bazwaka mpe basolution yango namoni ke place mosusu ya okimela eza te oyo nakopesa solution oyo nazwa solution eza te yango nayaki awa naya awa nasala mposa mwasi nanga azala wana nasbeta histoire oyo bomeka nano koexplike mwasi nanga bien parce que nga so na meko explike mwasi nanga aocomprendre nga te na okoka mpe omaîtrise ye te yango namonaki ke place na ya bien oyo nakozwa solution eza awa yango ntindo omona yanga na ye awa
Merci Christian. Terrible. Hein? Bon, tu vois, comment on doit faire. Bandeko, il a le soleil à participer à Mawa. Hein? Surtout bino ba maman ou mobile nanga lembi na ukate na kozo moi jeune garçon. Tala makambo. To baka kolo maman te baka mwana malamu. Busha tembe. Maman di maitele zemi ye abisi na gaswa kambona azuze makosa mobile nzoka tala kolo mona ye na kotambo tamona akokutana nani na mwana mwasi ye pe azakaswa kutani na ebite un queen flam mwana ngopa mwasa jpcm tant famille yo kadi bakende ni ezala basola ata boy mama bimaka na ye yende mama ya mwana oyo ya mwasi na ebite omone pe mwana wa mbali damoya mwana wa mobali omoni mwana wa mobali wa so mwana ngo kuduso moni bimba na ngai dem so ko moyi bisa ke so moyi tina récupérer mwana nga parce que kama kila na nga sikoyo madame na yo ana nzemi to baka madame mama na pe abotelo déjà mwana de ma bokila boti mwana sikoyo na ebité bon toi la semaine pour c'était puis c'est mon autre zone est terrible les est terrible. Mbote bana nzambe nyonso eza ngai babino mama lidi mukadi na ye kobeta porte ya mwana nzambe nyonso kolesa baorphelin kolatisa baorphelin ozodefisa nzambe ntango ekokomela ona moma moko ya pasi okoyebisa nzambe kaniselanga lokola eza parmi bapromese na ye asalaki akozanga te kofongolela yo manimisa ya lola akozanga te kokitisa lobiko na ndako na yo na misala na yo akozanga te kofongolela baporte akozanga te kobukela yo bahotel oyo etongama depuis bomwana kilo na ntango oyo okomi na yango molimo mosantu accompagné et touché mwana nzambe moko mpona kopense na orphelinat. Bravo Jésus. Nous qui mangeons à notre faim, les orphelins n'ont pas cette chance. Faites vos dons. Orange Money, plus 243 18 89 886. M-Pesa, plus 243 82 01 22 226. Airtel Money, plus 243 97 666 66 04. Le nom Mike Mukadi. Orphelinat Bravo Jésus, chaque enfant a droit de briller. Merci bande walandi tout on a spot publicitaire na biso ya orphelinat Bravo Jésus ya oyezali wapi précisément toi na banunu mais précisément na quartier Viaza 27A wapi ska bana biso bazali ndeko na ngai ozola na ngai je crois to betaka mbela otango nyonso pona bana na biso ba orphelin en tout cas bana baza bosenga na bana besoin yo au tendre bango la main votre main avec quelque chose pour aider bano vraiment en tout cas tozo senga na yo ndeko tozo senga na papa na senga na maman ndeko mwasi jeune fille jeune garçon partout ba de Afrique ici na tozo senga na bino vraiment s'il vous plaît boy de bano bo sala ba ndeko be ba sala na bango ngale ba to bere ba sala nga mais ozo ni ko kanga motema te sala onza mazo na te opambola yo papa mote vous avez risqué oyo memela biso la kata awa ni biso lilo papa un risque, il a dit bien que c'est un risque, mais avant de passer la solution. Pas la solution, mais maman et moi si na yo, botana et moi na. Oui, moi si aïe ba quitter. Moi si vous tenez la balabala, moi les jeune fille mon coach zemi. Le fille azana zemi, maintenant ba benga ba ah pour ça. Le ko la boy, to suis maman témé, to suis skoyo madame na yo. Donc moi si na yo azana zemi na yo, oyo vous venez quand même ko Kofuta ba droit na famille na bango. On est là. Pour que au retirer bo fana mais pour le moment aussi kazana on n'est pas là bango. Parce que makambo bo ma papa. Kozonga on a na katana. Obote on a bitu magere ozala wana. Et puis ko yeba même papa ya on est là yeba ke mwana oyo azali mwana na yo wana. Mwana ma ko ajini.
Moi, on a recommandé 6 ans. 6 ans. Papa, on a mon aki, moi, on a 6 ans, babenga ka yesu nani. Moi, on a mon kanaza moi na mutali. Papa ebike, nga iso salati. Mais comment papa a pu accepter de parce que nous makaso moi actuellement nous makaso on dit malade. Les lots on est là. Moi sinon il va que non. Les que babenga ka soki na nga ya 6 ans wana ge. Joka zaline moi na yo. Elle peut bien pour que papa il va que moi si na tricherai. Elle peut bonheur papa. O papa il va que moi si na yo voilà. A tricherai puis. Ya terrible. Beaucoup de la biso nani. Beaucoup de la biso comment on est là? On est là. C'est bon, là, madame. Pourquoi tu as mis ça, pardon? Pourquoi tu as mis ça? Mbote, maman. Maman, on est là, bonjour, yaka, maman. Non, on est au Kakelo, yaka. Pour ça, non, maman, non, pour ça. Ni n'a pas autant les bouilles. Hein? Au télé, ma casse au point. Hein? Oh, maman. Hôtel makasi boulou. Pardon. Papa, pardon, Kassi, pardon, Fanana. S'il vous plaît, maman. S'il vous plaît, plusieurs fois. Yaka. Hein? Maman n'a pas pas Fana, pardon. Maman, Fana Nanou. Fana Nanou. Maman, on est là. Fana. Fana, pardon. Pardon, Fana. Fana, maman. Maman, on est là. Au pays, moi, ben gentil. Oui. Papa gentil. Maman, on est là. Comme on a un Christian, mais bon, j'ai ainsi parce que n'a pas conseillé comme on a un gentil. Comme on a un pénétra Christian. Comme on a un Christian, mais on peut dire comme gentil. Il y a bien comme un gentil, mais gentil, comment on a un comment on a un bon, vous êtes terrible. Vous êtes un film étonné. Comment vous avez dit non? Tu connais mon temps ya nan? Oh, c'est là maman. Vous avez zem? Oui, papa na zem na yi, to tala ninda kumoko. Vous avez ninda kumoko? Oui. Te ya lo bi vous avez ninda kumoko, te ya lo bi. Msu mutune sala te Tout le monde oh yaga ose misel mso la li ju mo je sais que ça vous zala kan to dina nda ku moko comment wanga na yo mo Christian mo na yo za tera film oh mon bali mais comment abi yo ebe na kombo do yo la tango pe o fan na pe papa wandoki yue ozandoki oza pe ndo boni ngaye obini ye ayebi na kombo agency bongo na mama bongo idinga komba mama odongolanga odongolanga kuna ndako dongolanga odongolanga oyebi bien oyebi ndozala obosa ndo oyebi bien OK merci beaucoup maman est là oui papa moni lo ile kala na labo mbai na yo ana deno bon na kishase ko mbele ne to mona mo comme ni kingani mo ko mona ngabob na kata na mapese ko mususu me libanda bobo do to ibate bon ona makamna bino ya za l'agence za Christian ona makamna bino mutabengi awa wa bengi so aizali na ebite na bengi Christian bengi agence na ebite bon na bengi Christian tabengi awa azana makambo yo ndi bosola ne awa Jensi makambo bengi nga Christian yebiseko on est là mais bosono limbisanga parce que na ebite ke makambo komi lilo ekomelanga na vinanga maman abino wana na ebaye depuis kala kata jasi makambo ebisanga la te ngande mtu na expliquer vite expliquer ndeti nini oyo expliquer ngai mama na biso oyebi ye bana bukolo mingi bokutana na ye wapi na ebaye déjà kala koleleke de azalaka mwasi na ngai mama na biso kaka mwasi na yo oui teba mbele mususu mama ebino azalaka mwasi tanga akomaka na zemi na ngai akomaka na zemi na ngai tinde eza tandis ke azali na papa abino na ndako ya libala papa abino mpe abanda mkongolo esaka insulte oui makambo ni oloba makambo ni oloba makambo ni osula ngo awa makambo oloba osula ngo awa mais maman abino nde kema kwa pesa ngakanda keba kebe nina muzoma te keba madame no pesa ngata keba madame c'est là s'il plaît il faut yo kamudutina no yo nina muzoma na tata na mama na muzoma kwa ni papa kwa nini ka oyo tomboka bayoka kanon
banekisaka information te yo kana est-ce que ninga zabo est-ce que za roza zoba alors bengo tuna te school c'est-à-dire c'est que ngoli keli yo fana na yo kaiti na suka moto tu na ba question ngana yo fona kimia et puis qu'ils a passé papa pocho ba jamais ko ba mais non pas donc ni ça n'a bien été ça n'a bien été ya solo maman on a raison fana na s'il vous plaît papa continue ti maman a bino romara nze tant amonaki aomi na zembi nga na esimba esu te aya opesanga mbongo apesanga mbongo noki osala vi na nga ti nga mpe nakenda osala vi na nga ti nde toya okutana na yo nayo découvrir ke wana za mama na yo ntango tokendaki oloba makambo na yo ntango komai na zembi Jansi en plus yoka mona bino moke wana mobali tala ete na bien tala nga omona bilongi na biso eza ndenge nini mwana mokie mwana biso wana oyeba mwana na mwana yo nga na oyebisa o vérité siko namona yo motu na yo namoni ete esala bien te motu na yo esala bien te makambo oloba maman je crois que pas battu parce que je suis secret ils ont mon ban on a pas dans le Christian nous côté à Christian nous peut côté pays agence nous bien Christian les frères il a un grand problème votre maman na yo abotayo abana dia ko bimana yi kala selon nous expliquer biso. Oui. Moi, je vais le couta papa. Aza le couta. Nga to zala kana maman na biso. Ndaku moko. Nga biso ndaku moko. Mwana wana dolo bada mwana yete. A mwana yete. Voilà selon yi. Kozana mama bino na ebité. Wana ya selon ni baki. Tanga yako zo zeni. Di mama na bino so yimbonga bino na biso to bote habité. Naza déjà femme ya ndaku yosimba te. Wana ngaine ngano to zo yibana. Ndazo ka mbonga pesiye. Ndazo soi-disant ndenge ya lobby ngana ebité. Papa, ye jansi ana utu ko meka kala mingi te pa na biso akuta na mama biso. Ata une semaine ko kite. Kasi yango na te, ko une semaine ko kite mama. Ça dit muyibi ayiba kanzoka. Elo ayiba ke mutambu kangiye yango no mon lelo. Jansi na famille awa azana besoin ya ke de ko chateau ko ebisa OK. Moi na bino suka wana. Oya suka aza mwana danga ebisa yo clair ke oye baka déjà ke wana za leki na yo te azali mwana ya mobali na yo mobali obali si ya jansi obali si na makasi vema wando makani nene mabodi makani nene oyo sali vema okopanza libuto odenge nini non c'est bolimbisa nga c'est ce que tu on était pas mabone tout ça na habité le kili wa ma ouais mais nga pesiko naza posa ka mwana ngana sembe na rotika makila na mtu mso aboko tsholo ba bongo ba kilo te tshoni se nyo pa bongo no pesa no kilo te no za no kilo ndenge ba no kema no peso mbate mama boyo te oza britel boyo ndenge nini mama na ngai après problème beaucoup de biso maman rapidement beaucoup de biso maman oza ba problème et comme ma bemaka beaucoup de biso maman rapidement parce que oza comme problème est-ce que ma monde va mbale est-ce que ça vrai est-ce que ça yango est-ce que makambo a cité est-ce que normalement makambo ya solo beza vrai est-ce que frère de biso Krija donc Krija c'est un ba Jansi na Christian est-ce que a ko ça problème na té ben beaucoup de biso de Congo rapidement beaucoup de ça maman bote maman. Bote papa. Oui, bonne. Bien. J'en sais. Problème Nina. Oh. On est là. Oui, bien. Maman, Yakar, pardon. Pardon, maman. Ça place en femme. Merci. Femme. Nina, on va acheter, vous avez pour le nid. Eh, maman. Vous avez acheté pour le nid. Pour le nid. Bah, bien, on est là. Eh bien, moi, on est là, on a casse. Vous voyez comment est gentil? J'en sais, Bokilo nanga. Bokilo na yo? Bokilo na deni. Mobala mwana ngai. Ah, mobala mwana yo. OK. D'accord. Ngai pas ngai, mobala na Christian. Ni ba mbale ba yeba bi, yo chance. Yo mo yeba ba mozo sala, soit James Brown na habité. Maman. Papa. Tu as bien ici awa, non il y a des gauches à droite, tu n'as pas besoin de la question. Tu as bien ici awa. Ils allaient
Christian. Pourquoi Christian a la deux noms. Selon les gars, ceux Christian agence on la sensation Christian. Vous comprenez pas. Yem tabengi mo a la besoin sur la mo bidon son balé mais moi déjà yoki. Christian nabi maman yé yokas. Pour moi na ndé de témoin na do kosi maman ba yokosi. Il y a beaucoup de choses parce que maman moi c'est non mais asa su moi c'est non parce que na bota na ye kanga mnoko na yo na kanga mnoko de yo demote ko meka ko le baba na lo bate pour aller moi na ngai tala ye na mo maman na bota na maman a continuer ka que lo so tie même to kondo na rappeler maman ka moi na moi cité maman na tout na ti mo ba lo ko ba bêtise oh e ute ni wat tala moi mobile ko ça les rarité Nebisio. Papa. Benga bucho bando benga. Longo benga moi mobile. Obo 5 kombo. Na yebi yote. Na yebi oza jansi bo kilo na ngai. Ngala yebi. Na moi na ngai. Est-ce que maman s'il vous plaît. Est-ce que makambo est-ce que ndeko mbala solo ba. Est-ce que mbolo kuta? Comment ya kolongo on a ka poya indemnity aya ko makambo. Est-ce que cause de problème maman na ngai. Yona moi mbalo boyeba ni te. Bobotani moi na te loko moko te vraiment. Papa na yeki ana benga ke moi na nga aonela problème. Na moni pas en épée bien na zoeka to sima za oui bo kenena ye mais ça problème te problème ya awake ndeko mobali ya ko réclamer mona na ye oyo yo na ye bokota na ye de problème yo réclamer awawa papa moi ni to botanga na yo mona mobali wana yo botana ngate na bota mona na yo te yo to bando bimanga bando e bate yo mobali no sala accident moto te teni loko ko binisa neti papa kufa mukongo ye bien ngono ndeni mama aye bien ngono ndeni s'il vous plaît ana besoin de brutalité te papa au moins ba bêtise nyo sondenga so le bali bosa mwana nga mwasi non bêtise te akuma tilo ni fo ba papa kongo papa ye kufa ye bien ngono ndeni mama jansi na kambana ye bien ngo wapi aye bien wapi maman non maman s'il vous plaît otika ko simba ina nzoto nenda ko permettre te s'il vous plaît maman ils allaient clair tout ça batou tout ça erreur tout ça parfait ça tout parfait dans ça ti ce qui réellement que makamno mbali oyo asolo be ya lukuta ou bisa lukuta so bota na mwana ipsa mwana bila moi parce que mwana na ya yo ya achesen yo soit disant obota na mwana ngosuki ya mobali bien là j'ai 6 ans ndenga lobi na papa moi mobali ata moyibi moi mama ata moyibi na lobi aventure mobali nabi aventure mobali mais même de ça ko maboy yo mto be bisa vina nga ta soko na na za risque na boto na nalola o tivon no mo yo mto be bisa ja sorti le mambo le banga no ngate o banga na be ni mama o banga ngate maman madame maman beta exacté est-ce que il solo qui ne ko mobali obota na mwana na osana bonga 6 ans lekina suka wana est-ce que réellement zali mwana ya mobali no ndaku to zali mwana obotne libanda papa makamno so le bana eza le kuta aza mwana ya mobali nanga ona sali na ndaku le papa na bango papa na ornela donc lekina monga suka escroc OK maman zona pas sofa mais muto bando be la butu e mo be escroc est-ce que betela ga mo mobali na yo la la katana makambo le bajansi Choko cicatrice wala mundo ana. Cicatrice wapi? Ezali moto te. Wa moto shimogi te. Omoni. Osa mo yida mobali bia. Osa mo yida mobali. Est-ce que vous avez sonné que asa mobali ya mona na yo? Yo betela miso mona. C'est-à-dire c'est que tu comme na niveau ba cicatrice o na lo boko. Ya comme na niveau e ba ndeni. Cicatrice on na lo boko. Papa fana kuna. S'il vous plaît. Cicatrice yo yebi teke ato bunana papa nanda kunde ataki nga. Soba ye don ndeni. Ye jansi ye ba ndeni. Maman. Papa. S'il vous plaît. Bisuto wa salanza. Te o banza elo ba mukite. Parce qu'il y a mon loco ya teku mena bosoto. Oui, ça y a ibakate. Ana ko bimana mundu. Un jour. Si aso bana ko détailler que mobali na papa mobali na yo moko kufa na ko bimana ye bona asa sobate. Biso za mula ngeza la pembe. Era moyo ndi tolba. Est-ce que makambo de combat ya lobi? Isa solo? Teza lukuta. Isa solo. Usa papa, tout solo ngata sima. Tout solo ngata sima. Ki bana ko wana parce que asa sobate.
Yo kala mwana yo arabe nsimne. Papa, na makamna so oyo lobi to so lango na privé. Mama privé ni oloba. Makamba privé ni ndo oloba. Foto so la makamba ana ka awa. Zela na omoni nyonso eza busoba na yo. Busoba na ko ni mama. Mbalo jancité, mais nyonso e comité. E ko na ni ko nga ko bimana mwa mobali. Na mona je sais comment ça na libota na di. Mama akenda. Mama to na libota na ngayo moni. Mama. Zela. Maman condamné nga, moi n'a pas condamné nga. Omona loko yo lukila libota oya ngai. Na libota ngai yeba ko silisa ngo. Nyoso mama ko silisa ngo. Omoni zeni ona zana ngo. Oza so charge na ngote. Yeba moni la bintu makona na okebo. Na okeko longo la ngo. Yo tiama ko pa na biso ba na lago na pukupu. Na bi na yo zonde mwana ngo na bota mama bi. Mwana yo zo ngwa zemo edenga. Mwana yo dépassé. Sema ko na mobali jasi mbali yo tazalaka. Yo tiama ko kuna na pesa mko na kebo. Yo tiama ko na za posa mwana. Mama papa pardon, na ko ta yo kate. Non yo ka sute papa. Na ba preuve, yo nga ba preuve te na wetika mwana nga kebongo. Longo zemo longola na we na dépense. Papa, ils ont passé na âge na boyo bimana mama bato bokolo et puis obotana et moi ni soit des années aux loba et puis aux parvenus pour biloko. Papa, bimbisa malgré na ebo pianga soso mais ba matinga pe kana parce que ba wanga na mwana ngambe ba wanga. Aïe. En tout cas, ils ont passé bande ko balambi to éviter les camboyo. To suka na ngoboni. Si réellement biso un problème té sur les a solo. Bon entre les deux, mutu mo ko mais papa j'assiste te dit soki abomi famille abatu parce que ça devient terrible. Et le bel maman, toi mikolo, toi bassage, na pour fane na o comprendre. Pour y pas ko lo ma connaît est-ce que koko c'est la maman pas problème. Pour assortir les détails, papa na saki accident la moto, aibe ko nini. Et ni na noa yesu atumba je so na secrétaire ya doté ba munena papa na bango. Mais to ko yebaka. Ah ko yebana. Merci beaucoup. Chez Bissot Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Mbote bana nzambe nyonso eza ngai babino mama leti mukadi na ye kobeta porte ya mwana nzambe nyonso kolesa baorphelin kolatisa baorphelin ozodefisa nzambe tango ekokomela ona moma moko ya pasi okoyebisa nzambe kaniselanga lokola eza parmi bapromese na ye asalaki akozanga te kofongolela yo manimisa ya lola akozanga te kokitisa lobiko na ndako na yo na misala na yo akozanga te kofongolela baporte akozanga te kobukela yo bahotel oyo etongama depuis bomwana kilo na tango oyo komi na yango molimo mosantu accompagner et toucher mwana na Nzambe moko mpona kopenser na orphelinat. Bravo Jésus. Nous qui mangeons à notre faim, les orphelins n'ont pas cette chance. Faites vos dons. Orange Money, plus 243 18 89 886. M-Pesa, plus 243 82 01 22 226. RTL Money, plus 243 97 666 66 04. Le nom Mike Mukadi. Orphelinat Bravo Jésus, chaque enfant a droit de briller. Chez Bissot Télévision, la chaîne qui vous ressemble.